Vakufa ponani. Akufa. Ponanini. Asaka yemoko mobali akufa. Toingate. Vakufa ponani. Akufa toingate. Balingi kolenge la mingi. Nyoso kaka ye ponani. Ponani. Jamais akokufa. Ibumuona turo ezo kende. Libumbu ya nani? Eh, mwanana. Azokufa na libumbu. Libumbu ya nani? Libumbu na yana. Toche biloko la kati. Turo azoke. Boche nini na kati? Tolesa ke biloko la kise. Sika, turo akobika. Te, azokende. Boche biloko na libumbu na ye. Tolesa ke biloko la kisi. Wakufa. Akufa. Komo na enani. Komo ibe. Akufa. Azolo ba isusute. Akufa. Gilbert. Akufa. Biso ba kamarade na ye. Na sa ami intime na ye. Na lesa biloko na kisi. Jamais. Je desa na kanda na yo. Kotele msai. Yakana. Au nom de Jésus. Na katibino jugement. Tej. Yo lobby mutu ifo akufa no? Tej. Asi ye ifo akende. Na lobby bino pe. Na katibino jugement. Iwa ye nazongi siye na bomo. Tej. Kuzongi siye. Nazongi siye na bomo. Nazongi siye na bomo. Bino na katibino jugement. Nazongi siye na bomo. Bino na katibino jujuma ya liwa. Mabele na fungoli munokura. Mabele eme la bino. Toboyi. Na lobi eme la bino. Toboyi. Na kombo na ya. Na kombo na Yesu. Kombo na Yesu. Mabele omoni ke tango na lobi na kombo na Yesu nde alobi na kufi. Paske se le nom derrière tout la création.